na venu province na Gombe koka mwa tio ya dale ebimi libanda bokanga bazolo soki ezana ba comportement ma be otoko ko tolerer te na kata ville ya Kinshasa yangoyo awa tozana venu province na commune ya Gombe ndenge bozomona esikoyo biloko zo bima ezali tout droit biloko uti na kata toilette ya moto toilette ndenge za wana tio nango bimi ma moko ti pembe na kanivo tala kuna so basali masolo nyonso bisika bazoko bimisela ngo kote zo sala solo ya kosakana te mosusu ezo bimati na kata kanivo population ya pembeni bazo deklare comment bato bakoki kondima biloko tu bazosala na kata toilette na bango ebimelaka baninga na libanda boye kokamwa mpe eza makambo ya koankourage te ya solo toza na kati ya Gombe comportement oyo eza malamu mingi te soki osali toilette na yo yeba mpe kobongisa bafaux septique afin ke oyeba kosala makambo nyonso kitoko sans ke ederange bavoisin to na libanda kanivo eza wana mpo na kopermetre mai elekaka kitoko kasi eza te mpo ememaka basalite nyonso oyo bozosala kati ya batoilette na bino ete ya bino bobongisa mpo komine ya Gombe siège vraiment ya bainstitution ezalaka awa na komine oyo soki salite ya bo eza na kati mopaya ya leki ya moni ezosala soni bourgmestre ya Gombe tala situation o papa afin ke bato oyo bayeba esika nini bakobimisa basalite na bango kokamwa ete ya bino